Banzembo. Nzembo ya liboso. Nkolo azali mobateli na ngai. Nkolo azali mobateli na ngai, nakozanga eloko te. Alalisaka ngai na matiti ya mobesu. Amemaka ngai pene ya mai ya kimia. Azozongisa molimo na ngai. Akambaka ngai na nzela ya bosembo mpo na nkombo na ye. Ata nakotambola na lobwaku ya elili ya liwa, nakobanga mabe te, pamba te ozali elongo na ngai. Nzete na ye mpe lingenda na yo ebondisaka ngai. Otandaka mesa liboso na ngai na miso ya banguna na ngai, opakolaka moto na ngai mafuta mpe kopo na ngai etondi. Solo, bolamu mpe ngolu ekolanda ngai mikolo nyonso ya bomoi na ngai, mpe nakofanda na ndako ya Nkolo mpo na mikolo nyonso. Nzembo ya mibale. Lisungi eutaka epai ya Nkolo. Natomboli miso na ngai na bangomba. Lisungi na ngai ekouta wapi? Lisungi na ngai eutaka epai ya Nkolo, oyo asalaki likolo mpe mokili. Akotika lokolo na yo ekweya te, mobateli na yo akolalaka te. Solo, mobateli ya Isalaele alalaka te, apemaka te. Nkolo azali mobateli na yo, Nkolo azali elili na yo na loboko ya mobali. Moi ekobeta yo te na moi, mpe sanza te na butu. Nkolo akobatela yo na mabe nyonso, akobatela molimo na yo. Nkolo akobatela kokota na yo mpe kobima na yo, kobanda sikoyo kino libela. Nzembo na biso ya suka ya lelo ezali Moto ya esengo. Esengo na moto oyo atambolaka te na toli ya bato mabe, atelemaka te na nzela ya basumuki, afandaka te na esika ya bato ya koseka. Kasi asepelaka na mibeko ya Nkolo mpe akanisaka yango butu mpe moi. Azali lokola nzete etiami pene ya mai, oyo ebimisaka mbuma na tango na yango mpe nkasa na yango ebebaka te. Nyonso oyo asali ekolonga.